bisengo ezali? Est-ce que bisengo ezali? Soki bisengo ezali to beti maboko mbi de qui va pas pour la ya solo wana ezalaki bongo bokoti wa bangomei Nelson Ganzila mfumukusu kya munzala mbanda na Angola liyebo mai na bomoi mokonzi ya religion africaine mokonzi ya bangunza banso. Est-ce que c'est vous allez pour le yamba bongoli susu? Est-ce que vous venez ça dit? Ce que c'est vous allez au bêtis sous ma boko na biye qui na kombo ya bangunza banso na kombo ya bakundi banso na mokili mobimba pe biso bana babino tosili ya kotombela bino koyeba malamu na kati ya kilo na kati pe bomona bato nyonso tokosenga na bino soki bokozwa basika ya kofala maboko makasi babiyekiyeki Balongoke Alelo Fuvam Nguya ya Fitankanga Matondo mingi batata pe bongo banengwa bilenge pe bongo bambasi ya solo lelo ezali mokolo monene Fuvam Nguya ya Fitankanga Matondo mingi nenga tauta ikoloba ete lelo ezali mokolo monene lelo ezali nkenge lokola bankenge nyoso te lelo ezali mokolo oyo biso banso baindo banso toye lisusu kokundola uta wana ezalaki bongo mokolo mwa tuku mibale na libwa sanza ya zomi mobuko toyoko na kama motoba na tuku motoba na mitano mokolo biso banso toye lisusu kokanisa uta wana ezali bongo mibu kama misato na tuku mitano na mine utawana ezalaka mokolo mwa tuku mibale na libwa sanza ya zomi mobuko toyoko na kama motoba na tuku motoba na mitano na mwila esika kani badongolo miso ya loposo moindo bamupe bakatolike bakataka bongo ya Fitankanga kingo nde bongo kokoma mokoma lelo nkenge mololo motoba sanza ya mibale mobu okama na tuku misato na moko nde bongo ebalani na mokolo mwa mibale sanza mokolo mibale mwa tuku mibale ya libwa sanza ya zomi mobuko to mibale na zomi ya libwa nde toye lisusu na kati ya kilongo na biso mpo na bokundoli ndenge tobeti koba ete mibu kama misato na tuku mitano na mine utawana ya Fitankanga bakokataka bongo motu nde bongo tata nemba na bisika mofandi yeba ete atako mokolo mwango ozalaka mokolo mwa pasi kasi lokola ya Fitankanga balongaka bakobengi bango ya Fitankanga molongi na yo mpe ete yo mpe ozali molongi lakisa pena ete lelo ezali mokolo mwa esengo bati na biso toyeba te bati na biso te mpona kobina toye awa mpona masolo bazangi ntina te me toye mpona koyoka nini mpe bakalunga babongisili biso na nzela ya motindami na bango balongoke alelo Fuvam Nguya Mfumukimbangu Nguya Nelson Ganzila ebongo ya Fitankanga soki penda bisengo zali to beti maboko pe biyengi matondo mingi mandaka mabiso ma badi penda lokola bamoko esuna zela bakoteli biso to botika susu esika na bandeko babiso bana babiso bakopesa biso bongo masapo
totiki esika na bana na biso bandeko na biso. Vida
Sabe o quê? Sabe o que se coloca? Ninguém vai se dar isso, se colocar isso. Solo isenga kutala sutima ya mwana kati na mfongo tuzo na ususu mwaki kutala bambasi na biso ilengera kuyoka pe kuluba mai oyo ya kutuya pasi ya vitakala mwaki lilo biso betu yekula kukula amate ya vitakala akutela ki mamini biso betu yekula kukula mamini eske mai wana nyonso kutuwezi masalaki biso singesu tosala no balongo ke est-ce que bongi na biso lisusu eboni boni bakulasi bazalaka mpona sango tozala ndeyo totadema bisika bozali soki molimo wana kikulasi eyaka bino singaka na bango bokikele mosika mpe bona bayo nyonso bazali baleka basenga bolembisi epai ya basuku matela nde na ntina wana tobibeti tobeteli bango bakakasi matondo mingi manaka babiso bazali kokobasi koba tokomi mona ntango oyo tokoyoka lisusu milimbiti ya kipavita milimbiti ya kipavita tolika mpena lobako mpaka te tozosala mpena longa milimbiti ya kipavita bokopesa biso loyembo moko ntango bango bazali kosilisa milimbiti ya zola kitangi bozali komilembela mpona bapesa biso loyembo mpe moko ntango bango mpe bazali kosilisa milimbiti ya bolingo ya fukuti bango bakopesa biso mpe loyembo moko ezomilembela deja ata bango bazali kodima ozali kokota mpe bongo milimbiti ya ndinga mpe bakaluka bakopesa biso mpe nzembo moko mono ngeti bokela nkuluza mesata na kalendi diaka kumvunako kile ndifunukako kwambe ni satana satana kalendi diaka kumvunako kile ndifunukako mono ngeti bokela kakaza mesata na kalendi diaka kumvunako kadi mono ngeti bokela kakaza mesata na kalendi diaka kumvunako kile ndivunuka mono ngeti bokela tumba za mesata na kalendi diaka kumvunako kadi mono ngeti bokela tumba za mesata na kalendi diaka kumvunako ile ndivunuka Satana, Satana, Kaleni, Jaka, Kumfunako.
Après le mingi wana ezalaki bongo bilibidi yaya kipavita ndebo basili kopesa biso loyembo oyo na kati ya loyembo wana elobi ete nakoki lisusu te kopesama epai ya monguna ngai nazalaki kosenga epai ya bakoko na ngai mpo monguna akosa ngai te mpo ngai nazali kobelela batintami na ngai monguna akokoma susu kokosa ngai te mpo nazali kobelela bongo yaki pavita monguna akokoma susu kokosa ngai te tobeteli bango makolo makasi. Matondo mingi totiki esika na mibidi ya zola kimpaki soki bazali bapesi biso loyembo soki bazali te toleki topesi esika na lisanga ya bolingo ya mokimbangu bapesa biso loyembo moko. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Oh, la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Oh, la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Oh, la Bible. Il ne faut pas lire la Bible. Il ne faut pas lire la Bible.
Mes chers frères et sœurs, la Bible que nous sommes en train de parler ici n'est pas un bon livre. Car ceux qui nous ont apporté ça, ils nous ont dit que soi-disant c'est le livre de Dieu. Or, dans son intérieur, il ne parle jamais de l'homme noir. Il ne parle jamais des ancêtres noirs. Comme Koukibango, Yakimafila, Yakikakamba, Nesson Yatila, et bien d'autres. Il parle de nos ancêtres noirs, comme Abraham, Jacob et Isaac. Et mes chers frères et sœurs, je veux savoir que c'est la première de livre que Koukibango a été tué dans la prison à cause de ce livre de la Bible. C'est à cause de ce livre, mes chers frères et sœurs. Et c'est qui a été calciné au feu. Mes chers frères et sœurs, c'est à travers ce livre de la Bible que Yakikakamba a été coupé le cou. Mes chers frères et sœurs, dans cette époque, le monde spirituel nous a envoyé tout le coup, nous a envoyé la poule, nous a enseigné la loi de la création. Il y a les cycles de ce monde. C'est ça, c'est un livre à lire. Il ne faut jamais lire la Bible, mes chers frères et sœurs. Il ne faut jamais lire la Bible. La Bible n'a pas été venue pour notre avantage de voir. Merci beaucoup. Matondo mingi na mibidi yalisanga ya Kimbangu basili pibolo pesa bisolo yemo oyo pinza intensity na kati pinza ete esengeli pinza te kutanga Bible ezali kolongola mayele na biso ezali kolongola banya ezali kolongola bososoli nde na bongo Bible ezali pinza malamu te poto totanga yango nde Bible wana na kati elobeli mayaka koko na biso te Bible wana na kati elobeli balongo na biso te lokola ni mona kongo balobeli bongo pe yaki bavita te Bible wana elobeli Kimbangu te Bible wana elobeli pe ya tatanga te Bible wana elobeli nyonso na biso te esengeli te biso bayini totanga ba Bible wana pamba te Bible wana ezali ya biso te Bible wana ezali mpona Moïse ezali mpona Abraham ezali bongo mpona balokuna mpona biso te nde na ntina ena esengeli tosala makasi buku wana tobima nango ezonga na bisika eutaki balongoke tobeteli bamimi na biso maboko makasi mpe bilekizi ndelo yo mbona sikundana bana bakantiki na eteni ya mabe ndeko moko na nzingi bana otanga nango biso tozaki chance po bate tobaki mpo na biso yango eza profiter pour la balongoke batondo mingi tozali bongo kobusana ekati ya malaka na biso tokomi bongo na ntango tokotika susu miyimbiti ya ndinga makalunga apesa biso loyembo moko lelo tobaki eza mokoma esengo tolakisa mpenza esengo atako molongo wana ezala molongo pasi lokola yafuta ntango balongaki biso tolakisa esengo ntango bamimi bazoyemba toyemba na bango elongo balongoke totiki esika na bimbidi ya ndinga mpe makalunga nzembo moko
tango liliki ya tika pembawa bazali kosikisa ndio tukotika sika na liliki ya tutakama molongi ndio ngela kabisa kuna kupesa biso loyembo boko mimi na tika pembawa na kupesa biso loyembo kitali Zinkulu zeto Amona basisi Ngizingi Bakwa musa Bakwa munde Magia toto neto Zinkulu zeto Amona basisi Ngizingi Bakwa musa Yampila pasi Yokwe kutia Tia Pita kusukandi Gandhi Doki sabu mangundu Gundu Sema tingu Zingu Bibi kamusinga Zingo Zimu ya bulu zikaba moyo Yampila pasi Yokwe kutia Tia Pita kusukandi Gandhi Doki sabu mangundu Gundu Sema tingu Zingu Bibi kamusinga Zingo Zimu ya bulu zikaba moyo Wangeye mundele Kida kadisidi pasi kalanda meka bugama Kida kadisidi pasi kalanda meka bugama Mutandu kabeto ngangweno Wangeye mundele Kida kadisidi pasi kalanda meka bugama Kida kadisidi pasi kalanda meka bugama Mutandu kabeto ngangweno Zinkulu zeto Amona pasisi Ngizingi Bakwa musa Kwa munde Kumaja toto neto Zinkulu zeto Amona pasisi Ngizingi Bakwa musa Kwa munde Kumaja toto neto Yampila pasi Sokili kamitu Bitu Bona mumikele Dele Sewa moko Boko Bukuma tini tini Imefu mepila mupila Bilo Soki mepila mupila Bilo Fwasa tumu mumeso Beso Fwasa luzingu la bandombe Yampila pasi Sokili kamitu Bitu Bona mumikele Dele Sewa moko Boko Bukuma tini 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 Imefu mepila mupila Bilo Soki mepila mupila Bilo Fwasa tumu mumeso Beso Fwasa luzingu la bandombe Wangeye mundele Kija kadisidi pasi kalandombe kabugama Kija kadisidi pasi kalandombe kabugama Mutandu kabeto ngangweno Wangeye mundele Kija kadisidi pasi kalandombe kabugama Kija kadisidi pasi kalandombe kabugama Mutandu kabeto ngangweno Wane songa nzila Mutandu kabeto ngangweno Wane ngwangonda Mutandu kabeto ngangweno Wane ngwantoto Mutandu kabeto ngangweno Wane ngwamwese Mutandu kabeto ngangweno Wabeto bangunza Mutandu kabeto ngangweno Wabeto baseje Mutandu kabeto ngangweno Wabeto banongi Mutandu kabeto ngangweno
Wabeto bankangu Mutendu kebeto ngomweto
Yenge watoto. Haleluya. Matoto mingi wana zaki mwana mwingine aninga tunakamuka basi ndio kusikia bale ni bale. Oyo kati na leo ya matanisi biswete. Matanisi biswete bakoko na biso bamona kipasi mingi. Ipai ya ndele pona koela kwa mabele. Bakoko na biso bamona kipasi pona koela mabele. Ndele anyokola kibango. Atumba kibango. Akata kibango kingo, abeta kibango, achaki kibango na bangu, anyokola kibango pita makasi. Pebongo, akamata kibango, akata kibango maboko, akata kibango, achaki kibango pipi na misu. Donc pasi ya ndenge wana nini misu setikali po ete misu na yingi otu bango kulika. Na banzi nyonso esala basala kibango, kasi tina lelo, balika ba kutina misu ete. Balongo ke, ya bibale batalisi misu ete. Mundele ayaki na mkutu utope sak. Na kata sak na yende achaki moto wenu na kati kuna. Ndesi kachaki kama achaki moto wenu po asakana na ye ako mfayelo lengi oya dingaki. Kasi na koya mkimbamu ye aningisi sak wana pe bongo moto wenu abimi. Nde bongo tata demba koya lisusu ya lesonga nzila. Esika ete tukupesa su nzila te. Pamate, ni songa nzila lisusu alungoni biso na kutu wana pamate kwa kutu alungoni biso na kutu we to yaki suposo na kutu kwa biso na biso balongo ke kasi lelo ngai na yesu to pati hawa ezapona de songa nzila abimisi biso na kutu wana nimisi kutu nde bongo to bibi bongo tatani kwa simo sali okosonga susi mapona pamate de songa nzila adikisi kutu wana esi to baki nde bongo na bayelo polisi bibale bandinga pamalo ya pesi biso to beteli bango na boki beteli kiki balongo ke matendo mingi tozali kosala mingi na tutanga bapesa biso lolombo moko tosali mpenza Tango mingi tozali kosala beteli bango na boki beteli kiki Mundele yani weti kutuvala masa
Kituka Banzala Panda ikipeleke nambo bamona Muna Kituka Banzala Panda ikipeleke nambo bamona Muna Kituka Banzala Panda ikipeleke nambo bamona Mapendo mingi na tata mokelo ya bikela mobiso bapesi biso lisusu ntango pepema tomona na lisusu mpe mokolo mwa lelo mpe bakoka biso wana eyaka biso na mokili ya mosuni te kino tokozonga na bolekelaka bongo na mokolo mwa lelo na balongo na biso basi bayemakilama bango masopa maka na ntina ya bosomi ya bayindo oyo ekosala ete na ntango oyo biso tokomona bosomi te ekokota biso na etumba ya koluka bosomi bango bazala bongo ndakisa biso tokolanda matondo mingi na bakoko na biso mpe na bayebanso balekelaka biso liboso pamba te kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki longi wapi babakelaki bongo baboti na biso mpo na ntango na bango babakeli mpe biso mpe biso na ntango na biso tobatela bakitani na biso te toko bakobatelanaka wana loposo moyindo epunga te mpe esila te matondo mingi nayaki pavita eka elongo na pasi biso ete nzoto oyo eza kaka na ntina soki bosomi bozali soki bosomi bozali te nzoto oyo eza na ntina te nde bongo ekolingisa biso ete tobundela mpe tobatela makasi bosono oyo ezali bongo na bomoi ezangi ndelo na esika ya kobatela nzoto oyo eza na mikolo ya ntango na bopesaka biso ndakisa ena mpe bokasi na nguya wana biso na ntango tokoloba nini kaka bobele yaki pavita ekoki na mokumu sona mingi lisusu makasi na baoyo tosanganeli bongo mokolo mwa lelo kama misato na tuku mitano na minei ya mibu ndakisa monene mba tango iso esika etumba ezali
ete ye nde lobe ya solo. Na bopesaka bakambi banso ndakisa mpe nguya ya etumba oyo ekokisa ete na ntango lelo tokotema mpo tobundela loposo moyindo oyo nyonso azali motuna eteni nyonso ye azali atako na ntango yango ebotamaka lisese mokonzi bakobatelaka mpe bakobombaka ekasi na ye azwita nkanga ye alobaki soki ngai moko na kotelema te monguna oyo akobanga te. Na ndakisa ya motindo wana mokonzi bakobombaka mpe bakobatelaka ye kasi ye azwita nkanga alobi soki naza kobombama na komona te ndenge nini bamafinga na nga baza kobundela ebongi ngai moko naleka mpenza liboso mpo nabunda etumba yango mpe bongo na molende na mpiko na bokasi oyo bango balakisaki solo mpenza elobisaki monguna ete oyo aza kobunda lisusu na nguya oyo ya solo te ya tata mokeli eza kaka ya kadi ya mpemba mpo nyonso toza kosala epai na ye eza kosimba te na bolakisaka biso ndakisa ya etumba mpe ya bokasi tokoloba nini na ye azwita nkamba pesa biso bokasi okoki na lokumu solo. Matondo yazwita nkanga molongi baso yazwita nkanga molongi pesa biso bokasi mpe nguya totikala balongi lokola bino libela na libela matondo mingi. Matondo mingi na matondo mingi na bango me kumukimba bandimaka koya kolata lisusu nzoto ya mosuni konyokwama mibutuku misatu minyoko ya motindo na motindo fimbo tongo nzanga pokwa mokama na tuku mibale ya fimbo na mokolo totia yango na mibu nyonso oyo bango balalaki ekomaki na bankoto na bankoto na bankoto ya fimbo bayikaki te bakangaki motema kozanga lisusu komona bazalani banengwa babasi bandeko nzinga po ete biso bayini tokoka lisusu kozwa mobikisi po ete biso bayindo tokoka lisusu kozala na molobeli epai ya tata mokeli po ete biso bayindo tokoka lisusu komona nzela ya lobiko po ete biso bayindo tokoka lisusu koyeba ete tozalaka na bandongo tozalaka na bakoko toza na baeyatina po ete biso bayindo tokundolelama lisusu mayeba bombama po ete biso bayindo tomona lisusu nzela oyo kokumba biso na mokili na biso mokili mwa kimia mokili mwa elonga mokili mwa mapamboli mokili mwa bomoto mokili mwa botata mokeli oyo kosala ete solo mpenza baloposo mosusu bandima ete toza bakulutu
biso nde totangisi mokili mpe bapesa biso lisusu botosi mpe lokumu oyo ekoki bongo na biso na ntina ena na mosala monene bango basalaki mpe komikaba mbeka na motindo wana po ete lobi biso tozala ndakisa oyo mokili ekolanda biso lelo binyateli ya mokili lobi ndakisa ya kolanda mokibango toloba nini kaka bobele ekoki na lokumu solo ekoki na lokumu ezangi mbele Kaka mwenga kabikashi Okondia solo yambo ya kozongisa matondo na biso baso baye tozali nano na mokili ya mosuni solo mpenza kolandela mokolo mwa lelo soki kobutu bangu te mbele tokokai koyeba te ete ya bibakanga azalaka na mokili soki kobutu bangu te mbele toyebi bayeyaki mpazuka te soki kobutu bangu te bakutamata mbele toyebi bango te soki kobutu bangu te mbele tomiyebi te te mbele pasi mpe na biso toloba nini kobutu bangu nini oyo tokoki tosala mpona bino eza kaka nzoto na biso eza misalelo oyo bino okokokisela posa ya mpembakano na bongo na baso bai bandimaka ete mpembakanonga asala na kati na bango boye elingi bango tika ete lipamboli ya mpukutu bango ezala na bino baso ekondisa bino posa ya tata mokeli bozala mbaye mpembakanonga akokokisela posa nde na ntina ena akobatela bino akosunga bino akozala na bino na biteni biso na maso mpe bongo liboso ya baso bozala nzete ya safu balona na esombe moi makasi bato bakokimela bobele na se ya nzete ya safu wana bozala nzete ya safu oyo esika nyonso mboka ebebi ntango bakolinga basolola masolo mai bakobongisa mpona mboka etambola malamu bino wana nde isungi bino wana nde kumbongi bozala nzete oyo baloni pembeni ya ebale ata elanga ye makasi ata kombangala ekodonzwa kasi bino bokotikalaka komona elanga te bokokauka te bokobota mbuma na ntango ekoti bokosunga mabota ya bana na bato na ntango ekoti na makanisi na maloba mabe ya bato bozala mai oyo basopela libata ekotikalaka kokota bino ata mopepe na yango losala lupela lutongola nkosi lutongola yango luvadi te luvadingi ludiata fititifanga makantika kitono kakololuka bosigwangi biyenga luzangolwa tantika lukololwa luko bukuni mikuna umosi bukabuta mbutu nkama ye nkama mafunda ye mafunda Jumbo kapamu na beno kakondolo kukumbu ditata jimoni kediwa kanana tanguza zonso na muna beno
batata banengwa yokoya nange tunga batinutsa batokisana kilo batinutsa balongoke yenge muzulo yenge batoto matondo mingi na bangunza basa kumukimbangu baye na elekoyo otelemi mpona kobunda etumba ya lobiko ya bayindo elongo na mesonya nzela po tokomisa bayindo kilongo ya bilaka matondo mingi na bankumu na biso baso bandimi na elekoyo kozala na biso elongo esika toza kobunda etumba ya lobiko ya bayindo po ete mabele makoka lisusu kozonga na maboko na biso moko matondo mingi na bandungi matweki ya bimbuka bakambi baso na biteni biso biye bozali wapi boza kosala makasi na babindongo maso matambola boye elongo bani matondo mingi na banengwa bangunza mpe banengwa baso ya bakambi baso baza kosala makasi na bandako mpona kosunga bakambi na mosala moye bazwa po ete mosala ya bandongo etambola boye elongo bani mpona nini mpe bandungi matieki mpe ya bilongo ya bakambi baso na lolenge leye boza koboma nzoto po ete bilongo na bakambi etambola malamu matondo mingi na bambuta atako nzoto eza kokende na kolemba kasi molende mpe mpiko po ete baleki esika baza kobundela mboka ezanga mokolo te mpona koloba ete etumba ye boza kobunda ezali solo mpo ete mpasi oyo bino boza kolobela lelo ezali mpasi euti kala bakosa te ete ntango yango ya biso mokili ezalaki malamu po ete biso kutu tokutaka mpasi yango na bongo bino kozali bilaka oyo bayebisaka biso te bana na bino nde bato ya kobunda etumba oyo matondo mingi na bapondo ya sika pondo ya kala mobange ya mbuka lokuta bayebasi bakola na ye basila wana biselele bikola yefuta tika bozala na bino na molongo matondo mingi na banongi na biso baso na mosala monene moye boza kosala na kati ya bakokoso nyonso boza kokutana na yango kasi boza koyika mpiko nde tokosenga bobakisa lisusu molende mpe bongo toya kokoma kosenga na bangunza mpe kuna na babimbuka biteni biso biye banongi bazali bofungolela bango bizibeli po ete bakoka bongo kononga malamu kotala mosala mwango po ete tambola lisusu boye elongo bani wana malako nakomaka ntango nyonso na mutu matondo mingi na babotami ya lelo bayi kobakema molongo nde bongo bozala baye bokozwa kombo kasi bozala te baye bobotami lobi tolobaka tolingaki tozala motango boye kasi basusu wana babotamaka bazonga mokili ya molimo matondo mingi na batata banengwa bilenge bana bakulutu lokola mpe baleki baso baye toyanoli na mbela na biso ya mokolo mwa lelo nkenge mwa motoba ya sanza ya mibale ya bopemi ya mibale ya sanza oyo ya mibale ya mibu mokama na tuku misato na moko oyo ebalani na mwa mibale ya poso tuku mibale na libwa
ya sanza ya zomi ya mibu koto ibale na zomi na libwa wapi ezali bongo kopundola biso eleki bongo mibu kama misato na tuku mitano na minei ya mibu uta wana na mboka mbwila na dongolo miso ya loposo pembe na putulu keso bakataki ya vitankanga kingo wana na lisalisi mpe na lisungi ya kimulasa moyindo oyo akufelaki kaka kominio na elaka ezangaki likokisi oyo banganga ndoki ya bamupe bapesaka ye nde bongo yambo ya maso totombeli baso boyei bolamu nde bongo topesani yenge kieno topesani balenge totunani mokolongolu bwa nzoto kasi longengo ya moi ekobeta biso na biso apaki tozongisina longengo ezobeta ya balongo te matondo mingi na batata balengwa lelo tozali kopundola bongo kama misato na tuku mitano na minei ya mibu uta wana madongolo miso lisusu basalaka biso mabe lisusu basalaka biso mabe tata nengwa mokolo ya lelo elingaki kozala te na lolenge oyo ezalelaka soki bozwaka esika te na bomoi ya bayindo mpo nini biso tozali bayindo mpo kimulasa azala mabe mpo kimulasa azala mabe mpe asala eloko oyo ye asalaka mpona mokolo lelo ezali kaka mpona aboyaki koyoka toli ya boyini oyo elobi ete yina mai ya loposo pembe tika kolula loposo pembe kopamba te mai bango baye na yango eza mbeba monene epai na biso eyaka loposo pembe na mabele na biso kobanda na nkumu zinga nkuu oyo akotaka bongo na biyamba ya loposo pembe nsima na ye kondimela loposo pembe azwi nkombo ya Joao Primeiro andimi libota na ye kota na eyamba ya katoliko andimi libota na ye ezwa batisimo andimi mboka na ye mobimba ezwa batisimo aye kosutuka amimoni ete aza lisusu mokonzi te esika amimonaki te aza lisusu mokonzi te mokonzi ekimi ye na maboko po ete maso asengeli kosala mpona basango bazwa mitindo ya Portugal azwa mitindo na Vatican bongo mitindo wana ye asalela yango amoni te akomi mobebisi
mabele eza lisusu ya ye te bato na ye bakomi kotekama na bowumbu dekumu nzinga nkuu amonaki tika nazonga na moyindo esika akoluka kozonga na moyindo mwana na ye ya mibale Vemba Nzinga moluli ya kimundele oyo bautaki kokota akomisi tata na ye likambo ya yango wana kolula kimundele Vemba Nzinga abomisi tata na ye Nzinga nkuu tozangi kozonga na moyindo mpona Vemba Nzinga mundele abeteli Vemba Nzinga maboko alobi un grand roi chrétien et babeteli ye maboko balobi na ntango na ye émancipation parce que a favorisé installation ya christianisme partout na royaume Congo nde sika wapi bakotisaki nkangeki diki crucifix oyo ezalaki te kokontinue se sika ezali kobanda niveau ya likolo tina niveau ya se puruze bato basambela puruze ena puruze wana batie ekekwa mutu mutu wana balatisi elingwani oyo soki otangi elingi koloba nini mutu wana azanga bilaka elingi eloba aza mobola wa yango yo ndimela mobola landa mobola po yo moko manani mobola soki ondimeli ye te bakoboma yo ndete bakitani ya Vemba Nzinga libebi likotaki makasi na bokonzi ya Kongo mbanza Kongo ekomaki San Salvador oyo nayaki kotia tempelo na bango kuna bayindo bazalaki lisusu leloko baloba te eyaki bongo bokonzi ya bokonzi nini ya Lukeni tata na Nkanga Lukeni oyo Nkanga Lukeni akitani tata na ye nini ya Lukeni Milef Lukeni Lwa Nzinga ayingeli tata na ye Lukeni Lwa Nzinga oyo azalaki roi révolutionnaire et ye sikoyo Nkanga Lukeni oyo akitani tata na ye révolutionnaire Lukeni Lwa Nzinga nde ye sikoyo aye kobota mwana oyo Vita Nkanga oyo mpe akokitana tata na ye révolutionnaire mpona kobatela mabele kasi na ntango yango baportugais basi akotaki na bahollandais au commerce ya esclave ezalaki mombongo ya kozwa bato ya mayele mpe ya ntina na mabele na biso okendaka na bango na biloko nde esalaki ete teknologie oyo tozalaki nango awa baexporte yango bake na yango na Amerike nde esika wapi
na kati na mboka na biso tozalaki na babisika oyo bangangula bazalaki kosalela bisala elingi koloba tozalaki na baofourno to bisika oyo sidérurgie na biso ezalelaki na bisika yango tozalaki na oyo bango bazobenga ebengeli na bango baforgeron oyo biso tobengaki bangangula oyo bango sikoyo epai na bango mpo babongisa babengi bango bainventaire savant biso batiki biso na nkombo ya baforgeron bazoforge mpo balamba libende nzoka biso baforgeron savant na biso bayebaki nanu kotransforme bameto kotransforme baminere na babiteni wana nde yango esalaki te bisika oyo baminere to mabanga ya tano ezalaki eyebana ete na eteni oyo nzongo ezalaka wana to mpe bongo cuivre sengwa ezalaka wana to mpe bongo fer bongo mpe bongo na bongo ntango bokonzi vitantanga akomi na ntango ne ya bokonzi wana sikoyo cuivre na fer eza kodondwa ezalaki mabanga ya valeur makasi to mabele ya ntina makasi mpona ntango yango wana tobandi kokota sikoyo na mécanisation lokwa tokotaki na mécanisation libende nde ezalaki eloko oyo emataki sikoyo tano eza lokola lelo contact amati mpona nini amati mpona telefone bongo cuivre amata mpona électricité cuivre amata mpona armement donc munition nde matisa cuivre yango wana bomoni cuivre ti lelo ezalaka kaka na valeur makasi omoni eleton na etain kaka mpona armement nde ezosala bongo ntango ya kosala baarme nucléaire nde iranian ye bazwi yayebi teni donc chaque période bainvention ya période wana nde ezokende komatisaka valeur ya baminere nde kosala sikoyo na ntango wana libende na cuivre ezala biloko atala na ntango boyokaka leo kode akatisaka biso maboko ezalaki mpona nini ntango bainvente bamituka sikoyo invention ya pine nde emakisaka caoutchouc nde sikoyo esali ete leopold akovwama na caoutchouc parceke eveye nzete oyoyo ya ndembo eza sikoyo ebele epai na biso lelo soki eveya ekiti parceke bake kodécouvrir ke na kati ya pétrole matière plastique ezali oyoyo parti na yango moko eza kobota lisusu caoutchouc sino te soki ezalaki bongo te lelo mbele caoutchouc mpe ezali kaka chere mbele eveya ezocontenir mokili te donc chaque période ya invention biloko bakeli matière na yango nde ezomatisa lelo ata banzete na biso soki ezali exporté parce que
nzete bazosalela yango misala ebele biso toyebi kaka nzete soki koni te lelo soki koni te au moins basala mabaya ya baporte na bafenetre to toiture mabaya basalela bango misala ebele palette basala kaka na mabaya bakesi mabaya mabaya eza na misala ebele lat mabaya maître kan mabaya ekeka na ndako wana kolegi nde omoni sikoyo mombongo ya koteka na bato na biloko eyaki makasi nde sikoyo ekomaki na ntango ya bitankanga kolobaki boza komema bato boza komema biloko biso toza kotikala biloko te bayindo bofungola biso makasi biloko na bato bakende te nde bongo esika baportugais balingaki kokanga eteni ya ngola oyo bazalaki kozwela minere wana ya fer na cuivre ntina kote ya ndongo nde ya bitankanga alobaki na baportugais po wana eza ya biso bokozwa yango te eza kaka lokola mikolo eleki awa président oyo awuti kopema azwaki mokano ya code minier sikoyo ya bitankanga ekendeki mosika parce que awa basali kaka code minier balobi likamba pourcentage mais epai ya bitankanga ezalaki pas question ya exportation mpe exploitation na baétranger baexploite lisusu te gisement ya baminere wana bozososola bongo alobi au moins bana mboka basalela mabende wana po toza na posa ya bakongo toza na posa ya makwangola toza na posa ya bisalelo tokoki te tosombaka bisalelo eutaka libanda toza na mabele na biso toza mpe na basali na yango biso moko tozwa yango tolamba tobongola tosala yango bisalelo oyo tozali na yango posa nde wana sikoyo badomolo biso namonaki ya bitankanga akoki te azala na bokonzi wana ebongi malamu balongola ye na bokonzi nde ezwaki bango mokano ya bitankanga mpe azwilaki bango mokano alobi bino mpe bokobima na mabele oyo gisement wana bokozwa yango te nde ya bitankanga amobilize mboka mobimba asensibilize mpe amobilize elingi koloba alamusi makanisi mpe bongo atelemisi banso tobunda etumba tobatela mabele totelema banso lokola bana na biso ya bisanga nzambe bakoyebaka totelema tobundela mabele totelema tobundela ekolo totelema tobundela mabele totelema tobundela ekolo balongo te nde ya bitankanga alobaki bon oyo nyonso aza na ebundeli nyonso oyo omoni kaka ke eza ebundeli milengela na yango oyo kaka eza ebundeli nyonso tokobundela machete mbeli libanga nyonso libundeli nde bitumba ebandaki ya bitankanga yango moko mpona kopesa bamapinga bokasi balekaki liboso wana
na kati ya bitumba yango bakende bitumba basaki mabele ya bako loba eza ya mondele wana njazi wango me soki eza ya biso bafwa balongo ke nde ya vitakanga balekaki liboso na etumba ya mpiko mpe ya molende bongo ngai moyindo ngai moyindo kasi bomengo yango namona yango te bomengo yango ekoma ya bapaya eloko kokomanga ndenge bozoyembela yango ndire bozoyebisaka tulika wana mutu azokende bitumba balongo te eloko moko ezangi boyebi yango kaka sikoyo bino moko lokola boyebi yango po boza bakolo bitumba oyo yalobi kwa bayindo tokoloba yango te me tokomona yango ngai moyindo ngai moyindo kanga na kati ya bitumba baza kokende bitumba eyendongo eyengidingita lokoso pembe na mandoki na ye ya bitankanga mpe na mandoki na bibundeli na ye lokoso pembe amoni mwaye bitumba eleki makasi abengi kongo ya kwimba asali coopération na yaka waya kapunza embere ayi kopese maboko melo kutakaka ya bitankanga bafwa babele ya bakoko tokobuda balongoke etumbe yendongo babandi korepousse kotindika baportugais bazokufa bango lokola bazalaka mayele mabe bazozonga nsima bazotindika bandeko bayindo ya mabele ya ngola na ndongo otina ngambo ya kongo ya kwimba baza koapuye bango mateli mpa bamonaki ke nguye ya bitankanga elekaki makasi baye kosolicite kibulaza mondimi ya mope bayebisi ye basololi na bango na liboke boyebi soki kaka bitankanga na nkombo ya bapaya Antonio Primaire ameki kaka kolonga po ndenge azobunda na nguya satana nkadi ya mpemba si alata ye yango nomoni ata baza kosala nyonso bazokoka ye te mais soki alongi kominio boyeba tekei bokomela yango lisusu boyeba kaka soki alongi na ngomba oyo ekokangama
La paroisse est Koufi. Comme nous sommes à l'Indélé, comme vous avez la sous-soirée. Alors, vous savez, la nyonso. Comme vous m'avez dit, alors, à la qui nous lance à Lola, on sale la MS du top, on connaît Lola. Il y a comme la communion à Mouneno et à Bassam. Ils sont bien longs. Comme la Navine au Bassam. Nous sommes à PSMP, nous avons la Bidaka, dès qu'il nous lance en 10 000. Nous avons des salats qui n'attendent pas, vous avez beaucoup de choses qui sont dès qu'il nous lance en 10 000. Et par contre, il y a des gens qui habitent. À ça, pour que nous poussons à la cati, comme ici, il y a des gens qui en plein bitumba, à tout bien, il y a des gens qui ont des gens qui ont des gens qui mais si tu as qui mama pinga, amoni ke mokonzi akwei, akosala nini, aweli siko mokonzi. Na tango bazo wela mokonzi, boko sosola kaka parce que commandement ezalaki epai na ye moko ya bitakanga. Oyenda azopesa commandement. E na tango yango wana sikoyo, ye batubi ye mopanga. Atubi ye mbedi akwei. Commandement ne kwei. Bongo. Alors, Nangonga, les seigneurs du Bassara, ils vont battre là. Et tant que ceux qui vont battre là, Bassara, portugais, c'est quoi, je avance. On va dire qu'on avance, alors, les seigneurs du Sikoyo, Bassara, moi, repli stratégique, les tabac, Balu, Milenge. Le portugais va nous commettre. Mais vas-y, il y a du temps, sur place, à 4e. Sur place, à 4e. Alors, dans mon bakati mokonzi mutu, dans le bakati tumba et koti mobulu sikoyo. Parce que commandement Koufi, moyen il y a pour se ressaisir dans Ngonga les alités, il faut dans le bakba replier. Et n'attend wana portugais a eu avantage. Makinga baïle bapanzani, bato presque bapanzani. Alors, ma chambre m'a dit que ça la fête. Et pas une bango. Mais on a si beau, ma vie, mon tour est à Vikatanga. Ma mémine à Luanda. La paroisse de Nazareth. Et si tu as paquet de sang, on a sango nyos. Il y a pas de limite. On le baït. Tolongi et Tumba. Ya vitantanga azimu tu atie likolo ya hotel batiango na plateau ezotala bandimi balobi botala bato batiaki tembe na Maria basali fête, bameli communion, bameli whisky, bameli vin rouge, et bandimi bavandi bazotala na somo oyo mokonzi Vikatanga mutu eza na Nazareth. Mosalaki mulaza traître asalaki nde bandimi na bandimi te toloba bandimi ya catholique bazali na bisengo mokolo yango kasi bayindo nde esalaki bango sikokanda ntango baye kososola ete kimulasa awutaki epa basango oyo andimaki kokende koboma nkumu Vikatanga nde wana balobaki kobanda lelo tolingi komona makambo bamopete nde bakendeki wana na mbanza Kongo kokende kobuka tempelo wana ya mbanza Kongo po balobaki Christ Sauveur nde sika wapi tempelo wana ezwaka kombo ya Pulumbimbi notre koko ya mabe
koko mobomi balongo ke ndeko banda wana kaboni lisusu malamu kongo kiteni mbanza kongo kutaokota lisusu te utakoyangela lisusu mbanza kongo te nde bakeli bongo kongo ja bula kongo ja lwangu kibangu mpe bongo na kongo nde a province s'autoproclamaki un royaume parce que le madame esika ya vitankanga tokoliki na etumba ya vitankanga soki ya vitankanga alongaka mbele yaki mpavita akweki na makambo wana te bongo kotango yaki mpavita ya vitankanga si amilongelaki na ye makambo si ebongwanaki si ebongaki trahison soki mpe yaki mpavita batrahiri ye te na ntango na ye palonga biso lelo mbele sango oyo tokutaka mokili si ebonga mais toujours likolo ya batrahison nde lelo toza nano kondongwa na boye ezalaka pasi na motema koyoka atelemaki atrahiri ye Sankara telemi na Burkina Faso Blaise Compaoré mulasa boyebi Mzee Kabila telemi na mulasa bazali kasi toyebaka mulasa azali kaka nanu te oyo wana azwaki mbeli ake kotumba parce que yango akende kotumba mbeli mulasa azalaki na sentiment na ye apreparaki bongo na ye mulasa na kobanza lelo ya vitankanga soki ebongaki mbala mosusu na lokumu oyo bayindo bakopesa ye baloba ete kimulasa asalaki malamu mpo ya vitankanga azwa lokumu kasi soki ya vitankanga atali lolenge bayindo bazonyokoma ete bitumba yango mbele ye asilisaki yango na ntango wana kimulasa akolakama mapamboli to akolakama mabe esoki ya vitankanga aza na mulasa wana esika atikalaka botaka ingeta babotanaka emakila ya makimulasa epanzana ebele wana mosala nini eke mosala omoni yango mbala mosusu meme ata makambo na biso na génération na biso lelo azoloba ata kutu na kobala ata na kozalana bozalaka mitema ya kokita boyebanaka nanu mosansu ingeta parce que okende kozwa mwasi to mobali ya libota kimulasa sentiment wana ekokota na yo esika okokoma na esika osala bolamu oyo kodefendre sango alobi kwa bayindo yo sentime eyaka kaka ya mabe oyinaka parce que soki ozoyina mutu to bokende osololaka masolo elongo bani te mpo na mutu ediminaka kondima bongo alo kimulasa ebaka na ndenge yango wana
Et le temps où on a parlé de l'autre, créer les hommes à payer, ah, ça la gagne. Mais ça qui me laisse à mourir. Parce que plus que vous la qui me donne la carte, non, on a la facilité, la personne qui me laisse. Alors, les ressources sont dans le bon malam. Mais ma contact au peu qu'on soit, moi aussi au peu qu'on soit, mon bal au peu qu'on soit, bilinga linga nanzela, bakila qui me lasse. Comme bakila qui me lasse, bon quand c'est sous la Congo central. Partout ici, quand nous sommes ailleurs, bakileki, bakileki, bagam 1665. Tina lelo, ceux qui sont une à déportation, et ben nous lasse la famille partout. Bakila wa. Attends, quand tu es sur le client, bakila ngo les yeux ça. Oh. Bakila ngo zo mais la temps ngo la. Tant ngo bandi ni wa les yeux ya. Donc dit que mon la social na no bébé. Tant ngo ça quand ngo la. Oni bakila les yeux mais. Ce que sont les yeux mais. Oui, tu as dit au Koyoka ou madame. Pas qui vous lasse. Parce que